Na kombe ya tata mwana pe tata molimo santo. Lelo ezali mardi ezam kona biso ba jeune. Uyu tukoyoka ka makambo ya 5 mois e pa ya papa mbenza. Tango tata simoki mbangu bandaki misala na ye 2 mois na kamba pona koteya. Trois mois, bambanza ensemble. Nous avons passé 5 mois pour la matéi. Batata, bazala qui en a 5 mois. Singalité, bazala 5 mois. Makambo, sata, yela, ameme la rabisou, ya makasi, makasi. Zala qui 5 mois, si mande bakenda ki Kinshasa. Mais papa m'a longa zonga qu'il sous côté il y a 3 mois. On a aussi sa macamunion sur le programme Bazarakinango. Et l'axiété, tout l'ingami mingi et pas à Tatanzambe. Et ce qu'il y a bisson de tout ça là, bah, devoir, oh, il va tiquer la bisson. Macamouezanango mingi. Ou tout ça là, na kati na lingomba. Je sens la volonté et la mingue, surtout sur ma jeune. Na 51, le 4 août, papa Mfumalongo, papa Dengenda, Balaksa, qui est valé à ma jeune. N'habite ce que j'ai dit, bisous, bien, n'dégénéni. Bisous, papa. Bisous, hein. Mais tant qu'on a fait ma jeune, on va la quitter. Mais les amis sont. Les amis sont pas parmi les amis, on va la quitter. Il y a 48 fois, on va la quitter. Bisous, mec. Bisous, mec. Nous, ma jeune, on va sortir d'un matin. Oui, bisous, mec. Au moins, il y a. Pareil, nous l'ombé. Ya tour na biso hein. Ah. Tolonga. Malam tolonga. Biso de to tamul samokili. Ya sore kota. Me batu bazako ya sikoto osane. Tola ki sabango hein. Au coral des dirigeants. Dirigeant pour Tambora Mokil Mobimba. Mon avoyé pour Zabino 5. Au ah, Patin de Bissot, Mokili Bouye. Token de Colaxa. Token de Bé, Token de parce que ton. Pour y a Kamingé. Au voyant mon aîné. Alors, tant on est en goye, mouvement nyons, service nyons, ah, bisoto lingi kaka, batuba ou takuna, na source, mona bazubino, batindi bino. Kasi tozana nuko potana. Tozana bande kombingi, bazana Europe. Oui, bah, outa bipa boy. Soit RDC, Congo Brazza, Angola, pour bah, lobby, les trois Congo, et autant moussanine. Tovanina en Afrique, Afrique, toke mokil mobimba. Mais bande komi, kona ba lembi. Mingi ba vani vani na bandako. Passambi la rale société. Ouanande to, to boy ici, to bebe ici. Chico makambo yango e komi na porte. Chika su musika te. Rezo pe kozala lesusu te. Na bato français, c'est parce que wane kozala lesusu. Kozala te na tango wano. Pe yawan tomi bo yisabiso benje, tango yekoki.
yango tozosere nkamba etongama mbangu mbangu mpe motu nyonso akoya ayambami kitoko nkambo nyonso ya kitoko lero akokenda wi nauti kuna na moni setan biso tovandi awa tozomona makambo mingi tozala bandeko loposo mwindu baza na mpoto partout soki asalaka na ye na bamindele to wapi okomona azwi vacance akoloba na bakamarade to ngai nazo voyage oke wapi o nake na yerusalemi ya kala na israel osala nini kenda kotamba kovisite kambo ya nzambe me mutu mwindu bakoloba na ye o mpona nini oke na yo na yerusalemi na bino te balobaka mpe balobaka te balobaka mwana ye ayebi awa te soni esali ye après tout futi biye aya na nkambo o papa limbisa tala makambo tala makambo biso tosala nini tomonaka ke eloko pamba tolekisa ntango eloko moko te me nzambe alobi ke likambo oyo ya loposo mwindu ngai nabosani yango te me ngai nakomona bino na ekeke ya suka ekeke nini wana ya mine elo ntango wana mokili okoningana omona ke na bangomba nyonso ezingizingi yerusalemi bato na bato nyonso yo soki oyebi awa te ntango wana okoluka orekipere baretare nyonso tosimba mosala tolona tobokola totonga yerusalemi c'est vrai mingi balingi te koyoka nkombo wana ya yerusalemi kasi eza na bato balobi te biso kaka yerusalemi bazali be bazali te yerusalemi na biso yango na miso komona elokola likambo ezali te toyambaka mokonzi moko ye asambelaka lingomba mosusu aza mpe mopaya autaka na senegal na tour na biso oyo tozali a partir ya weno pe yanda kutu amoni wi mpai tozokende yango wana akomi na ye bien alobi papa naza koya na nzela partir ya ya namoni ke makambo nde ezali awa nzoka eza na bato mpe bamonaka ntango aye tosali ye makambo nyonso gabon yaka kasi tokende okutana na mbuta motu na kati namemi ye na mozole sika serke ezalaki soki okoti na kati totalaka serge no beyemi suka na likolo me tala te amonaki ye be amonaki ye te bakutanaki be bakutanaki te biso ntango tokotaka tosalaka nini ye kaka miso na likolo aboyi kosimba tala epai mosusu ti abimi abon bakutani biso tozomona kaka ndako ya nzambe baminda lopango mozole residence bandako nyonso ezali ya babiro kasi ye alobi na moni disikite te nini te soki azalaki na likambo makasi e bien amoni kaka ke na zwane abimi oyo etikalaki tosololi esili akoti na voiture akeye
Somokoto Vanyawa, Tozala Mayel. Sugi Oswanyo, Kona Baibi Kosi Oswanaki. Sugi Obundi, Kona Baibi Obundaki. Sugi Osalaki Boy, Kona Baibi Osalaki Boy. Ozanda Mboka Kovanda, Puma Kamuse Zoyebana. Même aux autres cancers, nous montons aussi déjà chez Banaki. Les cancers, c'est ça. Ils ont beaucoup à revendre. Ils ont beaucoup à revendre, ils ont bien. Et au Banga, est-ce que tu es Banga? Ah, au Banga, tu es Banga. Tu es Banga. Tu es Banga. Yo ndimi na yoko vandao. Me makambuzo kende jiste te. Sukande yu mtu uzwa kesyo ya makasi ya. Suki pe. Vika mamunene ya danje za kuya. Evo bandila wapi? Awa. Tewe yiku bandila pa mususu. Suki oza makasi, kendo kubundela ipaye mususu. Paye uta. Suki pe oza na maloba na mape, kendo kubundelange ipaye mususu. Paske nyonzo kubimso, nyonzo kusala, dedan. Mwenye kubike zate. Na 60 mama moko aye. Asimbi serke ebien. Metan wabimika makaku. Te azinzela maya sima, te akotizama, foba luka yeko luka. Po asidisa kite, atika kite, ayaki komeka. To bate la mboko yu, po yango neko bikisa mokili mobimba. Mututa za wapi. Suki osengi na musika zambe atari kondima na yo kuleka plis kutu yu mutovana na nakamba réponse directement directement pona nini bango baza kati na biso biso tuzumu na mboka. Mais biso tozomo na bango, ba musu bazomo na mboka, biso tozomo na nde bango. Ye moko tata molimo santo, mama mwilo, ba papa bango misato. Ndenge bazali kuna tozali ko tala nde bango. Zana bonzoto te. Kasi banani bavandisi, toye ko vandelao. Ezali bango, yango toyaka pote tozwa mapamboli. Kasi soki mimi gerewa. Oko bimana yo zero. Eloko moko ezalite. Zambe atalaka nini? Elamba? Te atalaka mzoto? Oh, ndenge ni motema. Tume mwona nakate zana kati. Eh? Oye ndaku na ye. Oye zali ndaku. Mai, makila suke sini na nzoto. Uzandenge ni? Kau. Uzate. Tatanzambe asali mutu. Mutu waza kuningana te. Koro Yesu atimaye na makila. Mutu aningani. Meaza kolobate. Tata molimu atiagi nini? Molimu. Pema. Siku ubandi koloba. Nyoswa na suku ilongwe, kao. Bikisa molimu. Zambia tala abilambate, tala kilongite, tala kane motema yangu wana. Suki tuza kolobango, makambu ikumi pembeni. Batubayako, bako yako yeko laipana bison. Tobali sakandegini. Tovande la kandengini. Tusambe la kandengini. Nyoso. Yangwe bako ya kutala.
ceux qui bango pe na yomoko, ceux qui posa camarade na bango, vanda eskamoko, ceux au babysi, bango moko ne bango corriger. Kamwana papa mfuma longa za kolo bango tango nyons, bako ya ko corriger biso, ceux qui to bongi cité. Po tozo mwana, tata simo kimba ngu nakati, mama mwe za nakati na Yerusalemi, bango ba papa bango misatu baza na kati na Yerusalemi. Mukiri bako ya pona bango kumisa nzambe. Chance ya boye mingi baza na ngote. Biso kakande tozu yango. Biso kakande tozo kotonga Yerusalemi. Tozo kozela le 12 octobre. Le 12 octobre. Octobre, il y a un papa y a mingi. À partir de les 12, 13, 14, l'andaka kawoye ko le kawa na misu. Misu moussala na biso, ko kumisa, pe ko yemba, ko sanzola, yangwana. Toyo kami, hein? Misu tu luba ki ete, tu zensu su na tango ya ko luba te. Oyo baba ndokoya baba ngune bakoza na maloba koloba. Biso musala na biso koyoka, pe kokumisa, na koyemba, pe mabondele. Na sirisi na kombwa tata mwana pe tata mwili mosanto. Amen.